Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel et bonjour et bonsoir, bonjour na babuni na biso, bagolois, ba gladiator, ba bakouk en tout cas mbote na bino bisika bozwami Dorcas Bolokoko gauloise à vie, abakouk à vie, na lingaka bino mingi, abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolokoko officiel. Merci beaucoup à Tipe Bokana l'Orient de Bruxelles. Tipe Bokana l'Orient de Bruxelles, merci à vous, merci à Cap au Platini Menga Mwana Tchongo ya Solo, héritier Okito depuis les États-Unis. Euh, merci aussi à Mbolibou, na kati ya États-Unis wana en tout cas merci na yo. Un grand merci à Hervé Mbikaï l'ingénieur, l'homme à battre. Merci na yo et puis merci na Bagolois nyonso, ba gladiator Sam Coucou le nécessaire, motema bato ya mama Aimé Coucou. Euh, le président Yoshua, maman Aimé Kyungu, et pourquoi pas maman Elimbizi. Nalingaka bino ya trop baba tout, je vous aime na kraka bino. Partagez la vidéo oyo massivement, commentez, partagez yango. Et voilà, cher ami Abakouk, nayoki ba peine na bino, ba message na bino. D'abord, nakoyebisa bino ba Abakouk tokende d'abord consommer film. Boza kolela, o film eza komata te. SB ekiti, ba signaler SB, nazoloba na bino tout le jour chaque heure. Moto akosignale SB aza te. Totala nde film, tozotala nde film na biso te. Tokende totala film, topartage ba video, tocommente. Lelo toyebi ke SB ezali miroir ya bacomédien, mais soki théâtre SB ekoti ekomi 1 heure 17 tozalaka na 10 k or que tozalaka na 1 heure 17 toza na 30 000 k. En tout cas, épisode eza kokota lelo, nalingi to déborder bandeko na nga. To déborder, tolekisa mayele, totala mama, totala donc film na biso na ndenge osakana te. On dirait vraiment na film oyo ya tourbillon tosepelisa sila bisalu te. Toluka tosepelisa mama ba Habacuc. Toluka tosepelisa l'impératrice, Sissi de mon cœur. Mwasi ya motema monene, motema malamu. Mwasi oyo mokili mobimba esangana mpo bakombattre ye, me bazwaka ye te. Mwasi oyo atiki kabelo na defo etindi baninga bakende oyiba kabelo. Engo naloba na kaka verite. Mwasi oyo aleki mama na bango na kolata, na kitoko, na mbongo, Sila Bisalu. Po jusque là na théâtre na omona moto abattre record lokola Sila Bisalu ate. Aza ye moko unique. Yango abaku tokende kotala film s'il vous plaît. Tokomi tokoti na distraction. Toa lisusu concentré te. Tokoti vraiment na distraction na ndenge ya kosakana te. Yo oza ba couple lokola Dorcas Bolokoko, tokende totala film s'il vous plaît. Tokotala film ya SB parce que tomesana kolanda SB. Bango ba boostaka Sila Bisalu ya binde ba boostaka te. Sila Bisalu ya binde basombaka ba robot te. Biso totalamaka ndenge Nzambe amema biso totalama. Soki lelo Nzambe alobi excusez, bo excusez nga, alobi que tokotalama deux vies, deux vies to accepter. Mais toyebi ke Nzambe po alinga totalama deux vies te. Yango oza ba couple lokola Dorcas Bolokoko, kende ko partager, kotala, ko aimer film na biso. Partager tourbillon. Eza vraie histoire. Biso tout toyebi ke film akoki sila akomaka ba film oyo ezaka donc eza édifier bato, eza koteya bato. Toyebi yango, donc tokende kopartager film na biso. Tobima na distraction. Ngai nazala claire na bino babakuko bobengaki nga. Bozongisi ba video ya kala tala kutu mams heure bakendaki nini inauguration ya Exodus, a préféraki abenga nani tala kutu nani wana enteli wana akozalaka na chaîne na ye, mais bino kutu bato bobundelaka ye sila abengisaka bino te tala kutu boye boye boye. Lelo naoza claire na bino babakuka. Ngai Dorcas, botanga ma bien, bolanda nga bien. Nazalaka na besoin te sika sila aza nga nazala. Botuna nga mpo na nini? Po soki nga naza pembeni ya sila, pe sila aza bolokoko aza, bato bando confirmer to bato bando loba ke sila fing, sila moto atinda nga na fingele bato, sila moto atinda nga na loba makambo na lobaka. Nalingaka te pe na souhaitaka te. Bomoni nde navanda na nga boye, na travaillaka na ndenge na nga, nalingaka nde na travaillaka bongo. Nazalaka na besoin mbongo ya Sila te, nazalaka na besoin Sila asombela nga telefone te, asombela nga nini, babengaka yango nini, bakamera te, to akabela nga mbongo, nazalaka nango besoin te. Ndeti boye nana besoin ya kamera, na osenga bino babaku bosombela Bolokoko kamera, parce que ces derniers temps nazo utiliser téléphone. Bozolela ba image ezala bien te parce que nazo utiliser téléphone. Nakoyepa na bino babakuka, na osenga Sila Bisalu te, nosenga ye te. Nasuetaka mpe te que parmi biso bato oyo todefendaka Sila, bamona biso un jour tovai na Sila, toomela, topartage verre, nde tomonaka bamama misusu oyo batindaka bana na bango, bapesaka bango bambongo, baya kofingela, bayaka kofingela ye Sila, nde basalaka biso. Neti nga Dorcas mpe nasuetaka na nga yango te, etalaka nga te. Ngai mpa na nga oyo eza important kolobela déjà Sila mpo na nga, yango nini eza important na vie na nga, yango nini asepelaka na yango. Bomoni, nayaka navandi na plateau na nga boye, naota makelele mpo na Sila, yango nini interesaka nga, yango nini esepelisaka nga, esengo na nga yango wana. Namonaka na participaka ere nazomibenga naza fan na ye, naza koparticipe mpe epa na ye. Na mbongo apesa Sila Bisalu te, mais maloba na ngai nini nalobaka, naza kosensibilize bino babakuk. Mpo na ngai eza participation monene nasala pembeni ya Sila Bisalu. Donc le reste ya makambo mosusu wana etali nga te, etali ye moko Sila. Boloko asolola nanu na Mura te, nayebi te. Ngai na Mura tosolola te, topesana bonjour te, bonsoir te, totanga na bakombo te. C'est pas dire que toza binemi, non, toza binemi te. Bolanda nga très bien, na oloba na oza clair, nabi bien, toza binemi te, mais mutu na mutu aévoluaka na ndenge na ye. Lelo soki Moura de presse asali peut-être camaraderie ou ki amitié na Sara Tola, wana eya makambo na bango, parce que moi je sais que na époque moko basanganaka mpo badéstabiliser Karine. Donc ni ezalaka bacontre baesprit, non, bango basangani, ye na Sara basanganaka mpo bacombattre Karine, Karine Mokonzi oyo ngai nayebi. Mais soki bokokɔta na live ya Moura de la presse eke Sara Tola azali wana comme modératrice, aza kobloke bino babacook wana, ngai etali nga te. En tout cas nayebi te so parlant naloba nini. C'est à Moura de venir nous expliquer c'est quoi, parce que Sara mpe depo bandi kofinga Sila kaka biso nde tozo koatake ye. Moura de la presse aconfirma biso, kalobi aza vrai abakupe de Sila Bisalu. Preuve ane, Moura de la presse ye moto ayelaka biso enregistrement oyo enregistraka mama wana, ndenge azoyebisa bitika ngubu afinga mpo tozoboya ngubu afinga ngubu, ngubu azodépendre nga. Toyokaka biso nyonso voice wana oyo Moura enregistra mama wana. Lelo soki Moura alobiki aza aloba déjà bi aza vrai ya bakuka, tokoponela Moura bakamaradi te, tokoponela Moura bato oyo ya kosala na bango te. Relation ya Moura na Sara esika ebanda, esika euta, ngai na bino toyebi te. Mais oyo ngai na kosenga Moura de la presse awa en direct, je crois que bandeko bokotala video, bopartage yango na ye. Oyo ngai na kosenga na Moura de la presse eza boye: pendant ke osala balive ya Sila Bisalu, topréféré te Sara Tola kota na kati mpo abloke biso babakuka. En tout cas topréféré te ou ere oyo banda osala balive ya Sila, bloke nanu Sara mpo biso babakuki to respire. Obloke Sara, biso to respire. Ere bokoya na bafere na bino ya bakarine, ozongisi ye Sara. Lianza alobi eloko moko très capital, eh? Abi naomona bino bato bodefanda asile, ondire bobanga Sara. Moto abanga Sara aza te. Sara aza nzambe ya mutu te, Sara aliesaka mutu te. Moi j'ai compris que aza ne fille moko insensé, ayebi makambo aoluka na vie te, parce que mwana mwasi araisonnaka, oyo azo réfléchir normal, akosala makambo ye asalaka te. Sila aza fali te oyo yo ofinga na suka akangisi yo te. Ofinga Sila olemba. Nayebisa ko nalobaki ke omoni nde ofingi Sila eya mukie. Sila aa na 50 ans, aa na mobali ata ya porteur te. Biso tondimake na ndenge azanga mobali ya porteur. Sikoyo yo moto wa mwana mukie, mais ozwa mobali ya bato okanga ye en otage. Et puis likolo nango mobali wana ki oviole mwana. Omona mobali oyo aviole mwana yo vandisi ye na kati ya ndako. Toloba te. Sara moto abanga ko aza te. Neti nga mpenza oyebi nga bien. Oa mpenza yo mona motu na yo bakomba kuta makasi epa fere na obunda kuna bato kuna o kutu so otali obike moto atali atali boyokoko abike boyokoko obunda na moto te mai na obunda na ye bongo yo sara ngai nakobanga yo abakuk bozala na okani okotika naloba sara moto abanga kobanga bato asila te oza eloko te lelo bato bamoni yo motu mpo ozwi mbongo yo eloko te. Est-ce que yo na monde ya media oloba malgré ozwi mbongo moko kokoma propre toyebi nango te ya gabi otoka toka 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 aire nyonso baninga baza bala na mbongo okomi mpe propre. Tozomona bafille mosusu toketa mosika kutu Aisha Okoko bebe national tala mwasi azodégage na mbongo na ye azotia parfois bien azolata bien mais yo Sara inconsciente moko boye fi moko boye na vie na ye bandenge otambola te motuna likolo ezoyebana te eloko olukaka na nde oye na musique osilisi obi te na tiki na musique na eske na théâtre oye na théâtre oyeba makambo ozoluka te mpo na yo buye koya kofinga sile ya succès ya succès te ebeto nde bino bozala bakarma ere yaka refrapaka bolapa bokoki ofandisa mobali na ndako mobali yango kaka koko nana soki okokata soki okotana na nani na lekechu azala na ye ex ya lekechu zongisela Diego Milito lekechu e lekechu osenga odeklare Diego osenga Diego zongisela lekechu Diego Milito mpo lekechu balembi na ye mpe bato bafingi kipede mingi alobi te nabombi petrole oyo nabimisa Diego azalaka mobali na nga zongisela Diego lekechu mobali na ye mpe lekechu Diego Diego Milito lekechu azolela yo boya mwasa monene aleki solo mwayo olembola eza te solo eleki boya ye boya ye zongela lekechu mobali ya propre ye wana mwasi ya propre lekechu mwasi oyo oyebi kobawa oyo balole mpenza tikala na gu na yo ye wana ozela o basara te basi ya salite te mwasi mwasi nde propreté oyo ofinga sila me motu so atali na sira différence ya eza écart écart na ndenge osakana te. États-Unis ezoweya ezomona États-Unis eza fin du monde. États-Unis soki moto abili oyaki États-Unis okende États-Unis poto ne poto ne France te bapoto yango ya Belgique ti sikoyo otia te makolo na Belgique te ni na France yango lokota ata makolo poto poto ni yango wana okenda poto te baza États-Unis ya poto ebi combien bato baa na États-Unis baenvie France combien. Je crois que toyokani Sara bima na vie ya Sila tobango te toyenga no mesure na Sila te mpo Sila ya niveau na yo te niveau na yo mako poussière niveau na yo bato ozoya kodefendre mo bato ya niveau na bango wana Sila ya niveau na yo te donc keba Abakouk tala film partager commenter aimer tobima nanu na buzoba internet oui miyibi tokangi tokangi da miyibi eske boyeba miyibi basangita kabele bongani sangita ondira bapesaka ezalaka ezalaka sangita moyibi excusez bobeti mboyo to filme nga lelo cameraman na nga lelo camera woman bobeti mboyo exaucé kiala donc nalingi bino mingi nalingi bino ya trop tokutani na la prochaine bye.